na makambo ya Herman Kasongo o lelo mutakala na yeza na television ezoko sambaka sambaka na msu bakomo benga ye pede par rapport ya ndenge simefungwami lifuni tu efungwami azoko sala mwasi koto ezoko fungwama Herman Kasongo bana poto bana monde entier c'est un galéré c'est un abandon galéré awao na banzalemba abandon go galéré na banzalemba kuna na livulu masa bengise na poto ate na poto le loi qui est film à porno. Ba artiste comédien ba komi ko kufa. Ba artiste comédien ba komi ko sala po ba yebana. Et mani kaso wazaki a ona lemba. Azaki kara juste na livulu wana kuna na banza lemba kuna. Sika kutu batu wakenda katena ba voiture. Sika kutu batu wakenda katena ba mituka. Bana poto sa fait mal. Ya kumona mutakala mo jeune garçon ya Congo. Na television. Azo sala film à porno. Ba jeune à faute ba jeune fille à poto bo fongola misu bazo sala bino ba jeune pa ba comédien bazana basi na bango batika na kisasa bazo kosa bino na poto ke no bazaka na basi te bazaba ba célibataire emana akimanda ku kala akangimba message alinga bengisa mwasi mususu est-ce que ça na sens. Le lo mutakala nezo ko samba mutakala ngope ya bien tenzo to ngome pe mabe tala na kota lifuni noir fi oyo Elian abini zembo ya ye oyo motema nanga ye oyo ye wana ba publier mutakala na Moïse mbi ye wana mutakala ye oyo seke ye oyo Moïse mbi pendant depuis 17 ans Moïse mbi azoko bimana ye. Bota la vidéo a tindela ki Moïse mbiye. Azoko na yebite soko babenga kango se ko se masturbe na mbetu ukoma. Na yebite. Eza nini? Eza nini finalement o? Pasteur Moïse mbiye ba tindela vidéo ya mutakala e pa Alian soki Elian so. Congo bisé. Très cher internaute, bonjour, bonsoir, ça dépend Air Bozo Talabiso. C'est toujours votre humble serviteur Bogard de la presse congolaise, autrement dit façon Fatim Lobelabana Mboka. Naye lelo vraiment na Congo Bisengo pour na kotali sabino, makambozo ko lekana République démocratique du Congo, on dirait net to fêté na fête ba mitakala, on dirait net to koti na 2020 na fête ba mitakala na yebite na ko lobanine. Tomoni lelo vraiment internet eza koyinda TV za radio te bana poto bana monde entier merci beaucoup na ba combattant tout bazo tcha biso maboko bazo kotinda biso ba video ba mitakala merci na ba fio bazo ko sambusaka bango na yebite soki balingi ba sala film a porno to comment vraiment na ko satake ming na makambo ya Herman Kasongo o lelo mutakala na yeza na television ezo ko sambaka na miso ba komo benga ye pede par rapport ya ndenge simefungwami lifuni tout efungwami. Azoko sala mwasi koto ezoko fungwama. Herman Kasongo bana poto bana monde entier, c'est un galéré, c'est un abandon galéré awao. Na banzalemba. Abandon go galéré na banzalemba kuna na livulu. Masa bengise na poto, ake na poto, le loi qui kosala film à porno. Ba artiste comédien ba komi ko kufa, ba artiste comédien ba komi ko sala po ba yebana. Herman Kasongo azaki ona lemba. Azaki kara juste na livulu wana kuna na banzalemba kuna. Sika kutu batu wakenda katena ba voiture, sika kutu batu wakenda katena ba mituka. Bana poto sa fait mal, ya kumona mutakala mo jeune garçon ya Congo, na television, azo sala ba film a porno. Est-ce que eza normal? Herman Kasongo akenda poto muta bengise eza mwasi. Lelo tango akenda ki poto, abosa ni mwasi ango, sa fait 2 semaines. Banda alongwe kisasa kei poto na États-Unis. Azoko sangana na mwasite, bazoko kuta na mwasite. Eloko sali epo, azui visa, azui mukanda, mwasa salele ya efo, azui mukanda to koma. Hein? Eza nini? Mwasa kangele ba message, akei atindeli mwasi mususu. Eza nini? Puisque mwasi oyo, mwasa libala bengise na poto, asalele mikanda, yangonde, alingaka bengisa mwasi mususu na poto po abo ya mwasi abengise na poto bana poto bofongola misu ba jeune a faute ba jeune fille a poto bofongola misu bazo sala bino ba jeune pa ba comédien bazana basi na bango batika na kisasa bazo kosa bino na poto ke no bazaka na basi te bazaba célibataire
Emana akimanda kukala, kala ya kala ya kala. Ya kala. Akangimba message alinga bengisa mwasi mususu. Est-ce que ça a sens? Lelo mutakala nezo ko samba samba mutakala ngope ya bien tenzo tongo mepe mabe. Tala na kota lifuni noir. Pembe partout mais kota lifuni noir. Ozana mwasi na mbeto zoko ko sala mwasi te. Ozoko kate na ebite so mwana ngo bobota ndenge ni na mwasi na libala na ebite. Ozoko kate komi no nzoto lembo lembo bo lembo lembo lembo. Ezo na sens. Baluba bazala kabongo te. Soko zui mwasi na ndaku sala ye seriezma, sala ye sabola ye pena bilo kwa mbetu. Me yo sali angote, sebo garde la presse qui parle. O sali angote, eza na sens te, webi ke makambo ye komi ondire so kinde enini. Puna nini bolinko salir ekolo na ngaya baluba. Puna nini komi toujours baluba, baluba, baluba. Komo nande kona biso leki, na kena na makambo akalambayi te, leki akalambayi. Azo sali, asali filma ya mopaka. Bana poto webi filma ya mopaka. Iye azaka na batili pa kalamba ya zanga kate. Ayembe la ranzambe, abine la ranzambe. Azape Jack Repat, mu vasilom. Me faso azo bina filma ya mopaka, azo bina kota zo, yangote. Masoko angope bien te. Soko za katana masoko a bien mwa, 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 mwa bambu, maya bien, bien. Tolingato comprendre. Masoko boule, boule, on dirait net. Makambo pena onde neti bula kwanga onde neti kwanga bakati kati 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 mipiku mipiku siko olingo la kisango na television zo bina kota zo na ndenga mutu ashi Cédric Alambai siko ngana tunye na kena na makamunanu ya mwa mulopo nanu mwa mulopo yo olio fonde rosa le labana na uba ndakala okalingela bango ba biketi na etazini. Okomi chroniqueuse nana komi so chroniqueuse yo mwa mulopo yo mwa mulopo nana komi so chroniqueuse na États-Unis oza yo moko est-ce que na États-Unis wana oza journaliste koleka Marius Munga hein oza na États-Unis wana yo moko koleka Gary Lewele o ba journaliste biso to yeba na États-Unis le loso ko likambo ko iboye baleke pa mwa mulopo yo muluba moko boya chana na chijingi dingi. Yo depuis quand yo zaki muta maboke awa. Yo zaki muta maboke pa Caleb. Caleb a bengana yo. Soit disa obala. Soit disa yo obala mwa mulopo obala. Oza nandaku. Bon, lelo solo bela infidelite. Yabaluba yo. Yo za mulubat. Mwa mulopo yo za mulubat. Boni boye ko. Boni boye. Boni boye mwa mulopo. Mabengano e pa Caleb. Caleb a bengana yo. Oke kokota nandaku ya nyongo ya libala nyongo. Na etazini. Le loyo liba le simbite okomi journaliste okomi ko yamba bato azoko sala babes bazoko salir mboka nanga bazoko salir mboka ya République démocratique du Congo yo depuis kan ko ma journaliste yo za journaliste yo mwa mulopo yo za journaliste uta maboke moko boye sango moko boya maboke yo komi journaliste yo keba keba na yo na ebiso keba songela théâtre keba songela théâtre keba na kebiso yo yo le kiba tutu basala ba chronique na succès yo le kiba journaliste ya internet na succès. Okomi komi mwone, o nga inde nga mwa mulopo yo. Avant yo yambaka batu na television, bande kono baza na ngandanjika. Bande kono baza na mwena jitu, bengisa bango na États-Unis yamba bango nanu. Tro se tro, we komi nini yo. Busoba chanana. Ufandi kutu na États-Unis yamabe yampasa. États-Unis kutu yamabe, okomi yo yamba batu yo. Oza chana na oza chijingi jingi oza na makambo zo sala te. Baninga bazaka soki balongwe peut-être na président na bango a groupe olongwe na scénario ya Caleb osali ya yo groupe théâtral. Yo boy ko sala ngo parce que oza sans impact. Siko lelo siko mwasi ya Herman balingba mon Herman te na États-Unis par rapport ya émission yo lekise Herman na télévision na yo. Na hebite ba chaîne comme ebele bele to comme mona soki mwa mulopo TV lingolo bani mwa mulopo TV. Ma misusu kuna ba komi zwa biloko TV. Zwa biloko TV c'est quoi? Hein? Zwa biloko TV c'est quoi? Boba maboma bino na bato batala kabino wana vraiment na ebite na ba baba abonné na bino boko se désabonné kuna te. Mina bozo mona te komi maboke. E komi maboke. Na kozonga nanu makamba kalamba puisque moi ça bato Herman azana zemi. Webike azana zemi. O lekise na télévision pour moi na bato alela. Yo zana ni yo. Kebaka na yo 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 sokumwa mulopo. Kebaka.
Na ebite soki ba na bato baza abonné kuna na ebite soki bazo zela nini. Yo pe mani mususu. Otiki basi no mo si no na zemo kendo linga bazo bazo ba ndumba mo ba mo banduma ba vanna mon pona États-Unis yo pe. Bokomo mela bashisha, bokomo osala ba n'importe quoi na chambre, otiki mo si na zemi Herman. Herman ka so wetu, ko tuka ku chimini mo tatu. Herman, ko tuka ku chimini, mulu ba katunu nkuto mwana mamu. Mulu ba kena mokolekela muka chenene jifuto, mulu ba kotika mo si na na zemi te, akena olinga basa libanda, bas bandumba ya mon pona ya États-Unis. Oké ko linga kaka basi oyo, bazala ba tatue, omoninga neti ngako. So peut-être le loyo. Mais bien que nous regardons la presse, nous moi si. Si on a moi si dans le bétro, nous avons dit que nous avons tué, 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 Makamba bon songe kweko luka pe mobali wa kocha okimya na vie luka mobali wa kocha kimya na vie pardon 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 et toloba kite et toloba kite ngonga ngo ya ngoyo luka mobali wa kocha kimya na vie kolanda ba matournet ba Herman Kasongo tala degré a sali infidélité atiko na zemi ake kolinga mwasa libanda mwasa ngope nani ndumba chel alali sans préservatif à l'allié sans capote ce qu'on colinga pardon aye tango akoya na mbeto atike lo sida atike lo malade poye wana tv za radote à l'allié moi c'est sans préservatif sans capote ce qu'on patike ona nini tv za radote ye wana l'allié moi ça soko lala moisi moisi mutakala yepe mutakala et tolomo soko betaka kaka boy et soko betaka kaka boy tolomo azo préparer pour bengisa moisi ne na kin na poto plutôt azo préparer pour bengisa moisi ne na poto mama e fongola misu zala boye zala oza muluba fongola pena misu c'est bogard de la presse qui te parle c'est bogard de la presse mulobela bana mboka zo lobana yo mama fongola misu baloba bazaka misu ngande de bangala quand o fongola pena misu ko bengana ye na États-Unis zongise azonga na mbanzalemba zongise na mbanzalemba ye zongisa na banzalema na livulu parce que trop c'est trop ce qu'on a kena na makambo oyo basali na nzambe lelo babengisa biso o biso to sa ba païen basala po babangisa biso do biso batokenda na église nzamba yebi biso te o monsi ko nzamba bandiko beta bino fimbo chicote chicote sikoyo cho Michel Bakenda yo yo balobi ke ba publio mutakala makambo mutakala bana poto eza lokuta Michel Bakenda ba publie mutakalate azape na mutakalate mais par rapport ya ba effet a sali ya buzoba mena yebite ba tumususwe omoninde ngobi mi engrain pa nzambe nzamba ko fiaro lo fimbu sori mutakala no ke eza solo ba publie ngo to mona yango to ko publie yango to ko chela ngo bana poto ba ko tala yango yo olongwe na mwena dito olongwe pe na nganda njika makolo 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 tiki shasa neti nga yo bogar de la presse na uta na ngaka na uta na ngamboka nazana nga muluba ya mboka mais muluba moko développé muluba moko boye conscient mais na uta na avion nga na uta makolote mais Michel Bakenda yo uta pe na mboka na bisobe na mwena dito makolo makolo tiki shasa nzamba pamboli yo osali nzembo batu bayoke ango basepeli na yango olio continuer ko yemba nzembo okome oyemba siko lelo yo abeda chou okome oyemba lelo yo Eric Mandal na place nzambe complexe à l'oposo pembe omani complexe à l'oposo pembe nenge salio okoyangana siko yebisanga tan yozo yemba siko yo abeda chou na place o ya nzambe nzamba ko sindikato akosepela hein bana poto bana monde entier abeda chou a lobby Michel Bakenda na inosa balume bazo sala featuring bazo yemba dasa ba twambongo siko yebisanga okoyemba to okoyemba tepo abeda chou ye wana lobi akochambongo ne anje na studio ndai e page pekis bosa la featuring na inosa balume titre ya nzembo za abeda chou na en fait dasa ba twambongo titre ya nzembo ya ngwana bazo sala na inosa balume dans sa bato abambongo siko okoyemba to koyemba te poza complexe oza complexe
osa na complexe, osa complexe à l'opposé pembe abe dashu. Abe dashu aleki ba tutu na namboko na pembe. Aleki kardoso mambanke na. Aleki Patrick Bologna na pembe. Po bandoroye mbelai abe dashu dasa bato mambon. Siko ye wana lobi keno, bazo cha mwaye anje, bazo bisambon rebele, po babeti sabino featuring na yunosa. Okondimate, okondimate. Muluba chana na yachi jingi jingi. Soa diza batu na nzambi. Toujours batu na nzambi. Lelo yo likambo ekwe ya Moïse mbi. Ekwe yo likambo ekwe. Likambo ekwe ye lo baba ngale kambo ekwe na kojo kita mutu awa. Kende na mbanda kwa utu na ngwele ako yebi sao. Toke ndepa tozo ngepai. Fi yo yo Elian. Abini zembo ya ye wo yo. Mote mananga ye wo yo. Ye wana ba publie mutakala na Moïse mbi. Ye wana mutakala ye wo yo. Seke ye wo yo Moïse mbi ye. Pandat, depuis 17 ans Moïse mbi azoko bimana ye. Bota la video atinde la ki Moïse mbi ye. Azoko, na ebite soko baben akango se, ko se masurbe na mbetu koma. Na ebite. Eza nini. Eza nini finalma o. Pasteur Moïse Mbiye, batindele video ya mutakala, epa Alian, soki Elian, soki Eli, soki nani. Bakomu mususu ya bapisa ka bangona asika wana na ebite. Elian. Basa la film ya mutakala. Seke Moïse Mbiye, pa atindele kiye. Tozo zela ti tongwe koma, tomona mutakala ya Moïse Mbiye, tefeza radio, tepofi yango, azo ya mbanga susu na telefone te. Ndenga mwa upena Herman Kasson, azo benga mbanga na telefone bazo ya mbate. O eza bogar de la presse mulobe la bana mboka. Yo kasa neti makambu tu bino bosa la kabiso toye bakate. Toko kundo la bisko makambu tu. Malubi bazo publie Moïse Mbiye eti toko matongo Moïse Mbiye video na ye ko zalanli. Yandenga atindela kipe Elian mutakala. Elian atindela kiye foto na ye mwa ba foto. Mwa ba nzoto. Mwa... Me Elian noza pe na nzoto agu. Eh. Se normal Moïse Mbiye frema rafa krake. Yo kabibundeli. Siko ngana zo tuna na ba pasteur ya mboko yu. Oyebike, fi yo asala ka film a porno, film a mutakala. Ozuye, oche na klip ya yewo, yewo, olati siepe voile. Seke za ba jena bino. Seke bobi maka maka mo Eliana zolo ba iza maka mo solo. Hein? Po fi yo yebike no asala ka ne ba film a mutakala, ase masturbaka, batutu ba yebi. Siko okamati ye, olati siepe voile, osoko bina le yewo, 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 yangbaku, yewo, yangfwati. Hein? Ye wo yo. Siko ye wana siko asala film a mutakala. Ozu ye otye na clip. Seke bo saka mwasina mobile video azolo ba iza solo. Seke ako publio iza solo. Seke iza ba jena bino. Lelo film wa nzambe izali. Film wa nzambe izali. Nzambe ako tika bino tako fiako la bino fimbo. Ou alonu. Numero na ngeza plus 243 89 68 04 924 984 na bandeli yango po e mususu balobaka o na changer numéro T 089 68 04 924 0 81 080 en fait na ko bandeli yango même na suka na émission na zo sabola bango na na soloka bayuma bato achana na ba bidding ding so diza batu na nzambe. Oyebi ke na Etazini mwana kutino, ba pasteur, eh? Mwana kutino. Avandi na Benoit, asimi bute ya soki champagne, soki whisky nini za na Etazini na yebi kuna tepo na tika kuma kuna pete. Na wapo sana bongi sa kongona nga. Avandi azoko bina zembo afali. Bolingo na nga moko, botike la nga yango, ata na zole leta limoto teba masa. Mwana pasteur azoko ema zembo wana, azwi avandi na Benoit mutakala asimi bute ebui. Mwana kutino. Skopo biso toke ende nango wapi. Seke babangi saka biso ke bangonde basali na zambi biso toza batu a satan. Po lele komi yo, ba musicien kretien. Seke kame yame nazo filme nga za sataniste. Seke nga naza journaliste a satan. Po natika koyo kateo, journaliste kretien. Ezaka ba musicien kretien. Batu ba yembe la ranzami. Siko bangwana toko mwona ba mitakala na bango. Bangwana bakome yembe la batu wa mukili ole ba yembe la nzambe. Bangwana bazoko beta basi. Akomisi mwase ondire kaya a desin. Mike Alambai. Ah! Atake o ba beta ka mwase o beta mwase suka bako peso trofee. Bako peso Ligue des Champions. Soko ezaje olympique. Eske ezalaka ba beta mwase bongo? Normalement justice fwe lande la yo. Eza violence fete a la femme. Normalement fwe baka nga yo.
il faut pas qu'on sérieusement au salut violence. Il faut pas qu'on aille état des droits tout le temps, état des droits et état des droits. Magambongo yango, beaucoup quand on a galamba été état des droits, violence faite à la femme. Azanambo gazo godonda, azo godonda botirier. Tout le bapé, tout le bâti. Tout peut s'appeler boquet, tu as raison, toi comment? Pour magambo bapé, ça a boquet, tu as raison yango yo. Cédric, balo à l'écran la télévision, à l'obi que non, abota qui en fait, abota na moi sa mic, là là qui na moi sa mic. Beaucoup quand on a été. Et sa violence, ça fait partie dans les violences de ceux qui babé à ronso ni na ébité. Et sa violence azo violé batou, azo violé batou bazo talaye public azo violé. Boko ngayete, état des droits. Boko nganga bangote. En tout cas mumbutu place aux ali. Ozaki na raison par rapport ndengo lobaki. Boko nganga ba église, to komo ka église bakayao, église mandala, église sokinde nini. Na komo ka église mikolo bakomi. Tchana no boye, église tchana no boye. Il y a une église en haut, il y a une église qui ressemble à la kuna. Église Tchanan Boué, ils ont la matite. Tchanan Boué. Na bandala to zana église Moro Boué, biloko nanga yi. Biloko nanga. Donc Jésus biloko nanga. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est vraiment normal? Église Tchanan Boué na matite, biloko nanga yi église Moro biloko nanga na bandala, c'est normal? Oh mon tuto a publié nga bogar de la presse bo publier na bino ngai soko za na vidéo nga bo publier po nga na zo publier ba vidéo na bino bogar de la presse nga yo yo na longo la chapeau bo publier na bino ngai yo bo publier na bino nga bo publier na bino nga et ça normalité tous nga na basala nzam nan yo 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 wana kuna zo ko simba pena ba nsoto Eliano ana njoto iloba meje 30 ana njoto. Karine Mokonzi kuta loba kisasa kisasa yango yo la baronne grand monina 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 Karine Mokonzi la baronne ngaye Coca-Cola balobi autorité nde makambo siko tozongela nanu Cédric ezaki na intention yo pe ba melisa ke masanga ndenge Herman Kasonga zolo ba ke ba melisa ke masanga po oza conscient osoko bina. Il y a mon père qui a et tout le monde est bête à boy. Et tout le monde est bête à boy. Mais tout le monde est bête à boy. On dirait boule à quang. Zoto pe kubawa. Bon apote, bon amont d'atte, numéro n'a pas plus 243 89 68 04 984. Plus 243 89 68 04 984. Bobenga na numéro wana oya kobenga ngai poto fingana to ko fingana puisque ngana zo ba obe vérité oya kobenga nga po souhaiter nga ba bonane ba meilleur v naza wana pona ko répondre ye naza wana pona ko lakisa bino ba buzo ba ya basa naza bazo ko sala ya bato bazo ko sala ya ngo boketo zaki na raison naza wana bande ko na ko tika bino te bana poto. Ba combattant à Londres, ba combattant à France, ba combattant à Afrique du Sud, ba combattant à Kampala, ba combattant à États-Unis, ba combattant tout bazo bundela mboka. Félicitations na bino, bozana réseau ba combattant. Na kotika bino te, tokotali sabino banda ki sa République démocratique du Congo. Ozana poster ya vidéo ya basa na nzamba mitakala abenganga na WhatsApp na kotinde la bino yango. Plus 243 89 68 04 984 et restez scotché branché na chaîne Oyo bo s'abonner massivement bo s'abonner chaîne Ezola Kisabino Bandakisa Congo bo s'abonner massivement na mboka on a biso ba chaîne Aboye Ezalaka bo ta la chaîne Elengia to za na pona kotali Sabino Bandakisa République démocratique du Congo. Moi c'est le bogard de la presse congolaise façon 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 fati oya ko benga nga na numéro na nga plus 243 89 68 84 984 soko benga poto fingana to ko fingana ou alors nous et le bande ko na nga tendresse moto Congo.